Bonne année 2022. Bonne année Nabino Bonso. Bilingue, ma papa et ma maman y a école au Congo. Et allez na maye oh. Et les kaki, en 2021, pour les kaki koko qui s'était. Bah, événement, y a minéme, et les kaki, pour les kaki koko kako, encadré en on a l'olenge obso de koko kite. La kanisi, 2022, et kozala. Malamu, on a biso, on a meka, vraiment, qu'on apporte le plus. Mais les sous-sous, on a qu'on sangisa biso, na bon moko, ou les adi qu'on sangisa, katina biso. Les adi na baye, ba sous-sous. Oyo, ba coquille. Kolobake. En tout cas, mbo kanabiso, ezali ko dire jamais malam mouté. Ezali na batou mousos ma kolobake, o ezali ko dirige malam. Na binonios. Ezali ko senga vraiment ke tomeka ko zarana pou moko o ezali ko zanga na biso. Na kanisi yango e ko sunga biso mingi. Et que l'on a vu sur la mort Sony au Tosaline 2022. Pour nous, nous Congo, nous avons vu 2022. Ma coquine est autre que comme Mema, pour nous permettre de nous que Tokoka, Kokisa, Maï Manson. O mazali kozanga. Bana na ekolo Congo, mazali komo na pasi. Surtout, la partie est. O pisika o bitumba, ezali kozanga ka kozalakate, mi kolonyonso, tozali ko ka trouble na trouble. Nini o toko ki vraiment ko apporte, ko lakisa na baye o bazali ko konza biso lelo lo lengeni mi oto ki ko tambou lisamboka na biso mo konzi amboka ya Congo esengi ya kokozwa mwa ba biyano o tozali ko memela ye pe aye bake ba bilenge bazali. Et Zali Kakate, pour nous koya ko critiquer, mais oyo Zali ko sala, to oyo Zali ko bongisa. Mais, to mema le plus, parce que mboka na biso Congo, yangonde, esengi vraiment que do te yango liboso. Nako senga, taba yi force politique banso. Tomeka ko sale la mboka. Tomeka vraiment ko vandisa bana nyoso ya ekolo Congo o bazali na makanisi ya ko tombola yango peut-être ko sala na bino elongo. Bangunia oyo to ko zwa bango na lolenge o bozali ko kanisa ke bako ko ya ko protéger biso surtout na partie est bazali na ba intérêt na bango ezali ko préparer biso na ba mikolo e ko ya 2023 2024 2025 2026 ma et bandelina yango, ezali d'abord
kozongisa biso kati na bomoto oyo ezali kozanga biso poso ki tozangi bomoto wana nyonso tuzo koyi kosala ekozala pamba soki tozana bo yinani soki bosangani ezali te ekozala na mopaya moko te oyo akoki koya kobakisa likanisi na ye kati ya makanisi ya bana Congo na ezali biso na bilenge bino bonso oyo bozali na besoin ke mboka andekoka kotambola ba résistant combattant diaspora congolais bino bozali ba élément oyo ezali kosenga oyo komema changement kati na mboka na biso mais soki bino bozali nano kolala mpe bozali kotala toujours komeka kokritike mayema azali kosalama to mayema masalamaki lolenge nini vraiment oyo tokotambola nazali na besoin na bino kaka mpona kosunga ngai te kaka mpona kosunga moto songolo te me ezali mpona tomeka kovandisa masolo mpo toloba eloko nini oyo esengi na biso vraiment tomeka kotia liboso Congo ezala eloko ya liboso oyo biso tolingi kolinga mboka na biso ezala koleka ozali combattant résistant diaspora même ceux qui sont à l'intérieur tozala na liloba moko liloba oyo tolingi toboyi souffrance tolingi pe tolingi misala emonana mais mpo ke nyonso wana emonana yo mokonzi ya mboka ezali kosenga na yo otia bana Congo à l'honneur ezala na baforce politique ezala na baforce armée nyonso tia bango na honneur pesa bango valeur moto soka azwi valeur ye akosala makoki nyonso to ekokoka na ye mpo te akokotambosa mboka nazali na besoin vraiment ke tokoka kosala na bino elongo makanisi oyo tozali komema mpona bino ezali kaka mpona biso te ezali mpona bino bonso mais même ata bato oyo bakoki kolinga te ke biso tokoka koloba même ata bato oyo bazali kosala ba minongonongo mpona koempêche ke makumba na biso ekoka koyobana même ata bato oyo bazali kolinga konuire na misala oyo biso tozali kosala mpona mboka na biso na bango nyonso esengi na bango ke bayoka message oyo tozali komema message oyo tozali komema mpona lolenge ke kotushe moto na moto na motema na ye mpo te ayeba ke ya solo bana ya ekolo Congo bazali komema eloko oyo biso tolingi vraiment komona oyo biso tolingi vraiment ke esalama ingeta na bino bonso.